Kolanda, Papa Olengankoy, Oyo Sotuya Lobby Pona O Etali, Concertation Nationale, Moutou Oyo Asalipe à concevoir Consultation Nationale, Oyo Nauto Loba Awa, Papa Cyprien Wedge, l'avocat du diable à Tambola Mokili Mobimba, mais moi na Congo ya solo. Mbote Papa Cyprien Wedge. Mbote Joël. Na ligne na tout na omwa muke ide wana oyo ya kosa la émission lokwa consultation populaire ke moi na nyoso tout ya mboka lo ba point de vue na na sujet moko boye ba leader na biso pe ba lo ba ezali ki penda po na ndenge nini consultation populaire elingi koloba nini toko pesa parole na pa peuple neti ba mama ya zando to pesi bango pe parole ba lobby ba difficulté na bango ba chege ba professeur ba avocat. Comme ça, va conduire la biso, va palper réalité, il y a peuple. Yango, na bandaki, na papa Olengankoy, a lobby ma kambo e belé, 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 a lobby, va tout mi balé. Nde va roki ko débloquer biso. Il s'agit, y a Raïs Kabila Kabange, na papa Etienne Tshisekedi. Il faut dialogue, y a va tout mi balé wana. Ceux qui va tout mi balé wana, va yokani. Tokozwa solution. Mais est-il que, na côté à Raïs Kabila Kabange, et ça va tout moko boye, balingaka dialogue te entre Papa Etienne Tshisekedi na Raïs, parce que bazo lia derrière va conflit wana. Et comme il bilanga la bango, voilà, bazo gérer Etienne Tshisekedi, président Etienne Tshisekedi, bazo gérer pe président Joseph Kabila. Mais na côté ya Papa Etienne Tshisekedi, il y a batu oyo balingaka attente wana te. Et ça n'est tiwera na JB, na l'heure ya polémique. Batu babane kolia na sima ya polémique. Ba komi kolia na sima ya polémique entre Raïs Kabila Kabange na Papa Etienne Tshisekedi. Yango olenga ko ya lobby, il faut dialogue ya batu mibale wana. Nga na moni, oh! Peut-être que ça a raison, hein? Tu peux pèser parole na peuple. Ce qui peuple a lobby, il faut dialogue wana. S'il s'agit de ça la marche, tu peux faire la marche pacifique pour obliger Papa Etienne Tshisekedi na Raïs Kabila Kabange, basa la dialogue pour bisopé. T'as la caca, la crise sociale. Mais n'a occupé idée moko à paix, rose à la paix bien. Balandi. Idée moko ya, marche moko pacifique. Et le mot le banini. Marche pacifique, ou alors tu go boulele en opé. Que non? T'as un souci, Joseph Kabila, président na biso, na papa Etienne Tshisekedi, papa na biso. Bakoutana, donc, totambola, kaka poke no bango bakoutana, mboka e, me kaka même ko bije. Basolola, tolembi, basololi ki toko, tolembi. Vraiment, batu oyo bazo, tiane ti ceinture li boso ya, tout autour ya papa Tshisekedi, tout autour ya papa Joseph Kabila, il paraîtrait bazo bloqué makambo ebele. Bande ko balandi bolandi nyo soto to ucho loba awa, na papa Cyprien Wetchi, na oyo pe président Olengankoy alobaki. Tozali siko awa na place du cinquantenaire. Vraiment, est-ce que makambo nyo soto to loba awa obe o papa Olengankoy alobaki, est-ce que population baza pour obe contre yango? Awa bomoni population congolaise comme d'habitude bazalaka jadi enthousiasme partout, donc ne bazalaka ka normal. Papa Mbote. Mbote, monsieur le journaliste. Makambo yo papa Olengankoy alobi ke non. Et loko penda la concertation batubazolo ba ke non o eza makasi. Il faut président de la République na papa Etienne Tshisekedi blocage ne eza wana. Il faut bangone ba solo la yo monya ngondengeni. Vraiment ezali ide moko ya malamu. Puisque ndako soki boyoka ni ezalite ba ennemi ba ko profiter pona ko kotela ndako wana. Et puis et loko moko ko avancer te. Idée à mounene zali, les deux grands leaders, wana, il faut ba koutana, ba solola. Ba o bazo sala ba kwak, o bazo bloqué machine, en tout cas na sengi bango pardon, des deux côtés, à la opposition, à la côté à pouvoir, ba mekana nou, côté à moi, maï na kati na vino na bango, pour population un jour à se retrouver, ba difficulté le kimingi, total na ba fonctionnaire, ba militaire, la couche sociale nyoso, vraiment na sengi, dialogue wana et salama, ba solola, pour être tout de me carreau débloquer un peu la situation. Idée wana ya, ya ba leader mi balé ya RDC, papa Etienne Tshisekedi na, pr-
président Joseph Kabila, soki kaka bakutani, en tout cas ekozala malamu, pe population congolaise bakosepela, pe mutu nyonso akosepela. Po sima ya masolo oyo bakosolo la bango mibale, sima ya boyoka ni na bango oyo bakoyoka na bango mibale, na kanisi population congolaise bakoyokana, bakosepela, pe bakosala feti, po biso toza sima na bango. Bango nde bazo sala po biso tozala. Biso pe tozo sala po bango bazala. Soki bayokani antuke go sala bie, go sala malamu, pe na ko regrete makasi ba oyo bazala ka sima ya ba lider mi bale wana. Ba oyo balinga kateke bakonzi wana bayokana. Nde na koki ko regrete na bango. Po sima ya bakonzi wana sima koyokana te, bango bazo somba mituka, basi na bango bazolata malamu, bazozwa mbongo ya leta, bazotoka ngo ndire madesu na nzungu. Me, sima na bango sikoyo, ya koyokana na bango te. Biso tozo sufrir, bango bazo sepela, biso tozo sufrir, bana na bango batanga kana bapoto, bana na biso batanga, bazo tanga kutu te. Ba eske bana, ba, bana kongo batanga. Soto sufa, bango, eh? Bango batanga kana vekola minene, za biente. Bata, bana na biso batanga kate. Kana. Yo peux soutenir kaka hypothèse wana ke non il faut président Etienne Tshisekedi na président Nabiso Raïs bakutana. Eza bongo papa il fallait bakutana ba sula tege non bango bazaba président do biso tezo nyo ka mpona otanga me bana bango bazotanga be kola minene to mula woni bazotanga bazokumisa bango me biso to nyo ka meta ke peuple tozo nyo kama eza bien te se bakutaka wimba eta ba président ba yo kana ba bongisa likambwana. Tukusenga na ba population to sala marche moko pacifique ou la moussa marche que tu beaucoup touché et l'autre côté beaucoup ça la caca pour de façon que président Etienne Tshisekedi na Joseph Kabila bakuta na po tolemi ouais tolemi tu baba kuta na bayokana po poete sala sala et sala le rôle la moussa bango et attirer attention na bango de façon que baye que population la population en a marre. Po ezo umela souffrance et leki en tout cas on a sima wana bakoyo kana koyo kana bango biso pe peuple to za pe bien bakoyo misalika moko ya malamu entre bango mi bali ba president eta ke biso peuple to za pe bien eza te ke biso to za na pasi bango bana bango za na biso yango bango bali aka ba misuni se to liaka ba mateme ba loko za ngati na banda kuna biso papa Joseph Kabila na papa Etienne Tshisekedi ba skuta na basolo la e basolo la malamu. Toliaka si ou bien te totan kama la mte. Totan kama la mte. Bongi papa ki seke di na papa. Na papa ka isi ba koutana. Toliaka bien te. Bala ba onka ko tanga na ekola. Na ekola ba si te. Biso totan kate. Bongo yo. Yo lo binini. To se pe li pona. Joseph Kabila ba koutana. Pona biso pe toliaka na biso bien te. Totan kate. Bongo ba tanga. Chikuna ba poto biso te. Biso totan kate. Biso bien te. Bongo yo papa. Ya zer kabula wakutana. Wakutana papa Etienne Tshisekedi. Point de vue na yo papa. Point de vue na ngeza nango problème te. Bakutana ba solo ba yeba soki nini to sala po mboka zo dinda se ko dinda. Mboka zo dinda zikali kaka ne ba zipande. Mboka zia ko kufa. Bakutana ba solo la ba yeba ndenge nini ba ko ko tombola mboka oyo. Mboka ezalaki nani RDC ezalaki mboka lukumu le lokomi mboka soki ya ba blague neki na yebite na lo bilango ndenge nini hein mais a cause ya bango ne bazwa batu na bomba ti entourage na bango ba lingi te ke mboka etele ma bien malam ba bomba liya ka bien batu musu ba souffrir tala le lo na kichaso yo kichaso ezalaki ba place bele za ba terrain o bana ba ko beta bale est-ce que ba terrain ze sus nyo se ko bandako. Baote kama pango baote ngamba ndako na bango bango na bango luka peuple congolais simple peuple congolais ou travailler dans la société quelconque qui a kotonga ndako na ba place wana azate soko meki ba ubuka mais bango baote ngamba mtu ubuka azate est-ce que mboka ngo ezaya bango kaka to ezape pona biso na bana na biso na biso pe na pale autorité za lisusute mama nde azo ya la lar yo papa yo mobali yo mobali ko za valeur nini ni poche neza eza eza ko dindate poche neza mkuse. Oza valeur ni valeur zate mama siko kwa zote ka mama tembera et moi biloko nena wenze loko zo le sona ndako ne siko ya comme na valeur koneka yo comme ko sambe nyoso adingi ozupe téléphone au pc téléphone comme monderi mususu
Donc malchance na biso na génération tozokota siko ya ngwa. Mama, depuis quand vous allez awa? Depuis 6 heures. TR Oyo. Ah, ti 23 heures tolongwa kawa. Maintenant éducation ya bana o sala ka ndenge nini? Na sa ndenge nini so na lukite ba olia te. Sa so, na lukite ba olia te. Ya ngwa to bima bana tongo tamsuti 23 heures, 22 heures ozaka na wenzi. Na lobby hein. Mm. Est-ce que kala basi ba zakoteka? Ah, et ça va les alas qui m'ont balayé à Fabi, ma tangi m'ont resté dans ton bête, moi, c'est à ton soukola lati à Kézan. Mais si vous avez sauté mel dans bête, vous avez le gobana balia. Soit qu'il a été quitté, banaba koliate. Soit qu'il a l'oukité, d'accord, koufi. Bon, mon collègue n'est pas ton copain, moi, ton CP, la gâte à Mogo, et ça. Moga, moga, la vision, mon corps, ton commande à passe. Collier saté, collate saté, ton bon à mon colonie. Namoko. Bana bazo boko mana ndenge ya mabe, bana bazo tanga ba classité, bavana bana kata bandako. Po mbongo ezate, salaire ba bazo kuta papa $50, 50 000 sana ngoni. O futa la ndako, o futa la mali courant. Boko za mwa kolia wapi? Bana kata 51. Po tolongwa na situation oyo, il faut que dialogue entre papa et Etienne Tshisekedi na rais Kabila Kabange. Bazo landa yo. E sengeli bas solo na po biso to mona malamu puisque malamu ezate. To komiko kufana ba maladi na banzala. E sengeli ba bongisa. Ba yo kana po mboke bonga. Po biso beto za la bien. Kasi ba. Bana ba ko mba fazer. Oyo bazana na entourage ya papa Etienne Tshisekedi na papa Kabila bazo lingate parce que communauté bilanga la bango bazo se retrouver na conflit wana entre papa Etienne na papa Kabila bazo somba bandako bazo somba bajip bazo linga bakutana te okoyibisa bango nini bango ba mutema mabelo kola bango basi basoma bajip basoma bi ba bleeding ba telemisi bazo kolinga ka baba na koyiba mikolonyoso biso to mona ka pasi est-ce que na kati wana batokozo decision bazate. Oh, bah, que baba, on a battu, on a battu, on a battu, on a salam. Yango, biso, toye, na micro, na biso, il faut peuple à l'oba, parce que, raïs, y'a Rolandayo, papa Etienne Tshisekedi y'a Rolandayo, ok, y'a bango, nini. Nazo, y'a bango, bah, bon, ça passe, c'est neki. Passe, c'est neki, tozo, koufala, bah, malade, n'a banzala. Kolie, zate, kolate, zate, bah, n'a pas de on commence à vous tout battez-le, c'est ma cambo, oh, et votre papa, tous les terrains, là, va à Missad. N'aimez pas, je vais à ma côte à foot, n'a pas de maman à côté de moi, à ma côte à Dame. Zame, va m'attendre, c'est ma cambo, oh, n'a papa, raïs, paix. Zama, soumaé, assis, maman, t'es malaé, pour attendre, ça, biso, malam. Les deux, là, maman, t'es malaé, n'a pas de chance, c'est que tu vas foutre, n'a pas de maman, ma côte à la basse, solo, là, battant, vous, ça, comme on a biso, n'aimez, et Zali. L'hypédale, qui n'a 40 francs, l'hypé comme la 300 francs, t'auras beaucoup de mal à l'année, papa. N'aïe, n'aïe, bijou, n'a pas de foot, market, on est papa. N'aïe, bijou, n'a pas de temps, on est bon, je suis zaté. Tala, donc, dans la bas, je dis, Thompson, il m'a fait quand on a 5 ans, puis comme il s'en. Par là, il s'en a l'air, puis on a l'air, comme ça. On a pas de temps, il s'en a l'air, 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 consultation populaire, Bokoyoka, Bakondi, Bokoyoka, réalité à peuple. Le peuple d'abord, le peuple d'abord, le peuple d'abord. Bino nyo soto ba uji kolanda consultation populaire, émission na bino oyo kobanda ko sepelisa bino na mikolo oyo ya. Bo uji pe kolanda ba papa na biso nyo soto na ville ya Kinshasa ndenge ba lobby pe. Bo uto la ba mama oyo ba pesi ba point de vue na bango na wenze na biso ya Kalembelembe awa. Émission na bino consultation populaire ezali émission ko bano lakisa ba konzinyo soto ya mboka bomona réalité ya Congo soto lobi ba konzi ya mboka ezali kaka ba konzi ya pouvoir te ba konzi ya opposition na ba konzi ya pouvoir oyo ba za pemeni ya papa Etienne Tshisekedi na ba oyo bazali pemeni ya son excellence président de la République Raïs Kabange. Émission na biso consultation populaire yalelo esuki awa
Bose la numéro Oyo Koya, Namikolo Zali Koya. Merci. Papa, Elinoko.